Ya mundele ya masala mwana. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Bana poto, bana Paris, bana mokili mobimba, tala restaurant oyo eyeli biso bilubi ya kitoko yango oyo. Restaurant Chez Frank Putu FM eyeli biso cuisine africaine oyo ezali na baspécialiste bayebi kaka kolamba biloko oyo etali baafricain. Yo moto olingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yebake awa okokata mosapi mpo balambaka yango kitoko. Okanisi esuki bongo te, te, te. Awa na restaurant Chez Frank Putu FM babongiseli bino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire ke barumba ba live mpenza baza kobetela bino miziki, oza kolia, oza kobina, oza kosepela na niveau ya mokie te, mpo ambiance ezongi sikoyo na Paris Chez Frank Putu FM. Mpo na bino bato boza koluka esika koorganize anniversaire, mariage, réunion to conférence, yebake awa na restaurant Chez Frank Putu FM bazali na espace ezali na capacité plus de 150 personnes oyo okozala mobimba. Soki organize bamanifestation na yo awa, ekozala kitoko na niveau ya deux fois te. Na restaurant Chez Frank Putu FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10 heures ngingo ti na x temps, c'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya deux fois te. Adresse na bango ezwami na 68 rue Émilie Zola, 95 870 Benzon. Mpo na réservation, okoki kobenga na numéro ya telefone oyo: plus 33 76 72 83 097. Oza mobimba na restaurant Chez Frank Putu FM. Non, bango nde bavandisi masolo ya bilubu mpe na akei ya deux fois te. Surtout makambo ya ambiance ya Paris ekomi nde kolala awa na restaurant Chez Frank Putu, ekeye ezongi wow. Bonjour fidèles internautes, c'est votre émission Carré Parfait avec votre humble serviteur, le E, le M, le S, MS. Carré Parfait, émission socio-culturelle epesaka bino ba information ya sur sur esika ezwa bino na bapalin. Bozolanda biso na Image Pro de chaîne YouTube epesaka bino qualité ya image ya propre ya soin esika ezwa bino na bandako. Botala biso tobimi ndenge nini, tobimi soin, tobimi propre po eza qualité ya siro tozopesa bino grâce ya Fire Basket, patron Bogos, accompagné de Jordan Mizoa Zwanga bien. Pour commencer cette belle émission, salutations spéciales à toi, Luki Passeport. Balobi Luki Passeport, yo simbi makambo tu, moto nyonso wana posa asala passeport oza ana na Europe, contactez Luki Passeport. Salutations à Evan Tumbana Anvers, Franck Poutou, salutations spéciales à toi. Salutations à Patience Mukende de longues jambes. Moi ça pemba kotango na palente avalo pindi, mbote na yo. Chris Brother, salutations spéciales à toi. Et bongo ya choisi Matata, mbote na yo. Ya Jojo Ngonda Imene, salutations à toi. Salutations à Cornélie Munongo, code mondial 001 plus 243, Bengelanga ya Willy Musheni, mbote na yo. Napesi mbote na bato nyonso baolanda biso, oza na fête ya mariage, oza na fête anniversaire, wana mposa bakango photo ya kitoko, bato balia kitoko na fête na yo, contactez FB Son Service pour vous rendre vos services agréables. Mesdames et demoiselles et messieurs, comme je vous dis toujours, l'actualité nous oblige à recevoir des gens pour vous gaieté, pour vous donner des bonnes humeurs, des bonnes informations. Aujourd'hui, toyebi ke biso tout ndeko na biso Kabuya Mbutu Mbutu bakangi, est-ce qu'abimi, est-ce qu'aza na prison, est-ce qu'ali? Beaucoup de gens se posent tant de questions et biso tolinga kotika bino bongo te na suspense. Tozweli bino Kabuya que je salue, j'ai dit déjà bonjour, bonsoir Kabuya. Ouais, bonsoir MS. Nde Nico. Poto. Fanda bien ti père. On a bakanda. Avani bien, naza bien. Poto, nayebi to poto. So nayebi poto ezake calme. So nayebi zamba ezake. Kabuya, bonne santé. Nakomba Nzambe awalesa quoi. Naza bien. Nzambe walesa. Ouais, Nzambe awalesa nalobi bien. Ah. Nzambe awalesa nalobi bien. Bato Na nkombo ya Nzambe awalesa naza bien. Tranquille. Oh, bato bakanisa ozalaka na ozalaka no na kisi te. Te, kisi ezalaka, kisi eza Nzambe moto asala Satana ti. Ah ouais. Asala Yesu, asala biso tu. Ata osimbi kisi, Nzambe aotala kaka, mais yebaka ye azalaka kaka. Kabuya, po tobanda émission na biso, toyebi ke yo moto ya bachaleur, yo kotisaka biso mwa bisika moko boye, tozwa na bonne humeur, s'il te plaît. Eloko ya sika. Eloko ya sika. Momba bokwa. Ouais. Bisika nakei, molili kaka, masumu nanga mpe mikumba, lelo na misosoli yawe falilimbisa bango. Kolo Yesu, yaka, yaka, kitoko. Kolo Yesu aye, topesi mbote epai ya patron. Seigneur. Bogos Fire Basket. Fire Basket toujours. Guy Basket. Guy Basket. Shango Guy Zola. Basket. London. Héritier Basket. Moto alombi te, nga na soki kaka Diezola. Guy Basket, Fire Basket, misusu Pesa ba mpe non, Shango Basket mpe mbote. Shango nga na Wa molai wana olobaki na système. Aventurier wana, Shango ata aventurier, toloba bien. Seigneur. Tobanda émission. Mbote, j'ai de le Londres, mbote koto. D'accord. Libange ya teka. C'est bon. Kabuya, bato baza surpris, bamono na ndako nde na minute oyo bandako mpe nde ningani, mpo bato ebele bayebi Kabuya aza na prison. Mpo tokɔta masolo na biso ya kokanga Kabuya, Kabuya, problème nini eza entre yo na mwasi na yo Nana Star? Te, problème eza te. Problème aleki kaka toswani na mama mwa nde alaka kaka. Nga na bimai, natonga mwa retard etaka ye tellement lelaka nga to Nana Star, mwasi na ngai. Mbote mpe asali na bandeko na ye, badekoko, vine, badeko miziki baza ye wana. Donc bakonika sanda ya Nzambe. Donc elai mambu te. Ntango nazongaki retard, nakota na palin, ataka nga ta ta ta, abetaka bambato nde masala ye pa pa. Soki tala moni moyen ozongisela ya te, namonaka tovandaka na ye wana, chéri na nga, donc chéri ya moto pena. Donc omona tomesana. Donc ah, mama na eda nanga betanga boye po na fente boye, apanzana, natindiki kaka moke telema tote libanda. Yo malili oyo esalaka bato ya malili mo makili ekomona zolo to, natindiki ye, makili ebi na zolo. Ye siko aseranga, akanganga awa na lipeka, akanga makasi nga kanga oseku. Voisin nabengaki siko basoda. Donc yo moto oganga oseku, mais so tozongi nsima na lisolo, yo mpe ozalaki libanda, Nana Star azalaki epa pire vie na ye, azongaki nao na ndako te, yo koma obenga ye. Ye yo so zela. Tomonani. Yo osali zuwa en fait, yo ntango obenga ya Te, nga asali zuwa te. Osali zuwa te. Te. Ye moto abe na nga ke yo place oza wana, yo place oza wana, yo place oza wana, oza na basi na yo na Château Rouge. Oza na basera ne bacristel, na badezola na bambuta lumbi, bafakle lumbi, babiro, badeba, bapeti nzola sacré. Ah, CMS, mais toza bato, nga je t'aime ti wapi. Ye to nakota siko palais, tellement alai kota vie na ye koko. Nga mpe yo kenda kota vie na nga, asalaka na nga zuwa te, nabika wana vie na nga mpe. Sikoyo ntango oya nabenga bo, oh, retard boye. Ah, namonaka monsieur etaka chéri afongoli na porte bien, tomati na likolo, tosope mwa babière, mwa badamashe po ake elamba likolo na magasin na biso moko ya Mamadou nakuwa na biso aniere wana. Ah, afungolaka porte, atika achate boye, bata betanga na Mais ye aloba bongo te, ye alobi azalaki na kati ya- Takoloba S'il te te. plaît, Ah, s'il te Seigneur plaît. nabi ya koloba te. Aloba, mais alobaki ti, alobi ke ye azalaki na Dieu ndako. créa S'il te l'homme. plaît, yoka nano, ye azalaki na kati ya ndako, yo ye ozosone, azofongola te. Non, non, non. Osone, afongoli te. Okosele makambo te na ye. O makambo oyo alobaki yango wana. Te, ye so ayobai bongo ta nani olangi wana, so mwana mama olangi wana kufa, ngai na ye mambo wana te. Ngai nabikaka ye asalaki bongo te, ye. So, nani aokosa? Nani aokosa, ye to yo? Ye. Nana moto akosi? Wa. Mais explique biso, akosi ndeni, puisque ye alobaki Po tomata ne nzela moko ta, tokoti abi, tokoti na biso mpe bien, bamoko tokotaka. Donc yo sonai no na porte te, boye nzela moko bokoti na Tokoti na obona aza na clé bongo, akota nde moto toa na clé moko, nana akota. Ye azalaki na Ye moto aza na clé, moto afungolaki porte ye te. Kasi Afongoli porte, ntango tokoti pour na déposer sachet oyo tosombi, bafantaisie oyo, mo baprovision. Mama abendanga ta. Abandi obetomba mombata. Ta, oh non, mais taka da nauta da likolo, taka nauta soki wapi. Abeta Nzambe. Donc natala, ah, Seigneur, abeta ya suka, balinga nsima kutu mona yoka siko pasi yo, naganga au secours. Voisin na biso maporte abaki na nga, abenga la police. La police ayebi to na pointe akele me nazoluka. Olobaki otindiki ye, sikoyo olobi opointe. Ye kopointe eza lokola pointe non. Ok, mais Kabuya, Nana Star, d'après ye, abofongolela porte ntango abofo, tika nasilisa ko, tika nasilisa, s'il te plaît. Yo na Tika nasilisa. Abokofongolela o porte, abokofongolela porte ntango akoti na kati ya ndako, osone, osone, otie, s'il te plaît, s'il te plaît, atie makelele, otie makelele, ozosone, bavoisin bayoki yango makelele. Après amoni ke dérangement eleki, ayi kofongolela porte. Ntango okoti kaka na ndako, mbala moko bandi obeta ye. Non, non, tomata na nzela moko. Ye asimbi sachet kutu, nga asimbi sachet mosusu, ye asimbi sachet ya, je pense, mpo nga amela ala biso balef, tobombela bato te. Na baeneke, nabombela baeneke mpo amela eneke ya manzanza wana, nabombeli epepa. Ye asimbi yango, nga asimbi sachet ya biloko ya kolia. Ye moto aza na clé, ye moto afongoli porte. To afongoli porte, porte afongama, afongoli na moke ti. To nakoti motu, nakoti mobumba, ah, na dépose sachet mosaka na baye oyo yango ta ekoti. Baere oyo yango nde nso boyaki nzela moko. Mais place na wuti, acalculer heure na nga, so na ye heure oyo mpo na nini. Selon loi, Nzambe amonanga likolo, Nzambe awalisa asali, donc papa na Yesu Kristo. Mais yo utaki no place ya faute. Ouais, nga aza da noko na noko, mambo so, mambo bamba moi, so mambo bamba baso, mambo asala nyonso ngai na Kabushu. Oyo ayebi, ayebi quand même, mais nalinga nana, nayebi ntina alinga ye po peti nanga mpena ya acomprendre mwaki ngai. Mais j'ai de un effet que j'ai de nzoto, ata eza ndako na yo, ata tofuta biso mobale po basi ebele. Ese yo futa yango? Ela basi ebele na poto, en tout cas na fm no, bacongolais, basi ebele na poto, souvent na ndako na ye ezalaka na esprit aoka tolo na air bizalaka te na Congo, mais nabomi yo donc. Ayebi so air, il faut ozonga na ndako. Te, air ku te, donc soki kaka retard, donc c'est mal. Mais yo mpo oza na mwasi na ndako, comment okobanda ozonga retard? Il faut ozonga avant, oservir mama, ozala na ye, kotika ye trop. Na Congo na ale na voiture wana, naza na voiture te, mais to eza ya nga te, oyo vraiment 60 minutes yanga te, mondele ya masala nga afa ya basket kutali mamba bon, quand même di basket azwa ata ya ye dadi mafu. Ah, ah, désolé, London City patron, ah. D'accord. Après babengi baso bambila, mbila ye, bavoisin moto babengaki. Ntango mbila ayaki, réaction no ezalaki nini devant mbila? Te, mbila ye mbama omoni kaka makile nazwa atuna te, monsieur to. Babaki yo. Kende ya ya da kutu wana kutu c'est le passé. Da nga na da na nabebana nana to pourtant na pale nga na ye. Voisin naka abenga biso basoda, basoda baya, bayebisa nga na monsieur descend, bato nanga ni doki na 1h du matin. Nana star ayebi yango, nakosate mama na Eden, mama na Bob Jongo, assistant social vie nanga mpe ayebi mamba bongo bo totika ye te quand même na Roma ase Roma Lubaki dollar danse. Donc soda ayebisanga kita, nakita ye mo so nakoma kuna, basoda bakei na bango. 1h bobuni na mwasi te. Basoda bamoniki ozokisi ye te, loko to eh, monsieur descend, partir. Bapolisier wana wa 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 wa, sikoyo ntango bakei na bango, ye moko lonzala me bebe oza na ye omoto neni awa tamambo bakota te afa ya basket. Ye moko abengi yo susu bebe? Bebe. Oza ya kasi. Nga na dona beja lutte finance nga bayaka te. D'accord, mais ntango bakangi yo, nana alingako toujours, puisque aboyaki koporter plainte mpo bambila bayeba. Oporte plainte na nini? Mpo nasali yo rien po. Mais makila te, baye ekuta ye na makila. Bakino hôpital, bamonaki ya chake ya te makila. Ya pamba, ya malili. Me nga ata basimisimi nga kuna na ba garde à vue, to bamoni bachoc kotula mtu panzi eswaki. Bata bo juge atika nga pa juge atika nga, monsieur ndeko misika yeli yango. Est ce que mwasi oyo abengelaka tout le temps mbila alingaka o? Ye abengaki mbila te. Ngai na ye tobengana bambila te, toala na bavoisin ti. Ndako ya porte na ya voisin mo fi mo azala wana, atanga mobali papa mo mpo azala wana, amelaka masanga ebele, me abelaka sasimi kokosola ti lobi. Donc Mais Nana Star alobi abwaki oporte au plainte après bayebimisa yo. Ntango babimisi yo, alobi mpe ke obelaka, ozalaka na maladi moko, obela maladi nini oyo edérangeaka yo? Motu. Yango ebimisako makila. Makila ebimanga? Ye moto alobaki, nayebi te. So abe bongo, ye moko abela wana chrétien. Sikoyo mama, ye moko abela, amona makila ebimanga wala biso, makila ebimanga na biso na bambaki trop biso, makila ebimanga na fwengile biso mpo na régler oso bamba trop mpe emoma mafwengi, makila ebimanga te. Musomba, musomba, tozala clair, efa ya basket na ngai nini na ngai. Donc yo makila balucha. Yo makila ebimaka nango yo te? Ebimeli wapi? Fa ya basket na vane santa bos, omona makila ebimanga d'ailleurs so makila ebinga na zolo, ata o na loboko mo boye. Ah, loba nde bayebi amela ye kuna, alali na ye. Ah, to se comprend mpona kingai kua kikabo shu. Ok, bebe na bino aza mwana mwasi obie mobali oboti obotana nana? Mobali. Aza wapi? Keden. Aza wapi? Etali oyo te. Oza star, oza star. Te, mama mwana. Mais oza yoloba star. Mama na ngai ya mama mwana na ngai naboyi te, aza. Mais tomonaki nana na zemi, mais zemi yango ezoyeba. Eh, mwana yo te, ka yo loba mambo awa kaka, lobaka nasala ye nana nini, esili. Mama mwana na ngai etali yo te. Ngai atuna mwana wa Tuna kasi. Te, na bo ngai atuna ndeni? Akasi. Loma ndefu nde bafandi to batuna mwana oyo te, bavanti na boyi. Mais aza bien? Kombo nani? Keden. Aza na combien de mois? Otuna mama na ye. Oh, mais yo papa ne mpe okoyebisa biso. Calcule. Abotama quand? Nayebi lisu te. Oh, yo papa mwana oyebi te? Nabu te, na nsima lef azokula mpe na nsima balef natalaki, ça va. Etali oyo te, wana kosoteka, wana kobaluka wana do. Bamapaso obi aza moko? Eza lokola na lokola Michael, mama mwana ngai te, deux jumeaux baza, Eden na Kedan. Mais bana yango mama Ya akendaka yo te, s'il te wana plaît, boya s'il te plaît, yo Michael s'il te Jackson plaît. ntango wana la vie. Ah. Andoloba mama bana ye te, mama bena mbui place ale, mama nanga mbote ale, bana nga nake na bango wapi? Bana bao bana mindele de banda na boti bango non kutu badéclare nga to papa na bango, donc nazaka innocent. Na badéclare yo te, bapesi yo quitter. Te, quitter pa le terri- nini? Bapesi yo quitter le territoire. Ya territoire wapi? Naza Français, na poto. po Nga aza badoki na ngai ya baassistant. Ozwa yango wapi? So bapesi yo quitter, fo bapesi oza na doki nde so ozalaki na doki. Fa nini? Nga peut-être nga kitef te, kitef ngo babe wapi? Babe nde namonana na te quelques jours. 100 mètres, mais à part 100 mètres oza mpe na okitef. Kitef ata namona na papa mondele te, so kitef boso bamondele so kitef yo mpo obangi okimi. Ah, bo bajo basenga bamo banzela batyawa baza na badoki te, bo bauta mosu omona aza français te, efo ya basket tomona bajo mosu omona ke akufa kala, mais munde donc baoleke na wa wa wa, mais nga mpe nakoma bango to quoi. D'accord, yo na nana bobotikaka bamapasa. Voilà. Oza na mwana na yo moko déjà na Kinshasa? Chris. Chris oyo nana mpe alingaka mingi. Wana mamu na yo loba mambo obengeli nga awa na Nakai makambo na oloba ngo wana te. Bengeli Yo nge koimpose sila, ngai te oyo mpo kala te makambo na makambo nga na oloba, yo te moto obanda impose nga so naloba na makambo. Yo tunanga baquestion nga nayebi ke eza nango bongo te. Soki omoto ombuye nga inutile, sofa ya basket te, CMS na nga na ya navaka na yo te na plaque mona te, nakimaka baplaque, mais producteur na ngai mangwele ezalaka fayat na nayebi te, badesolo bayebi ke bambuta lombe bamama ana bayebi yango, mais mpo anini teke na nga na TV papa navanda boye nga mpo na ye awa elianga temps. Est ce que olingaka nana vraiment ti lelo? Mwasi na nga. Osepelaka na ye? Mwasi na nga. Ok, mwasi na yo mpe alingaka yo? De bien. Non, natuni yo. Wana etali ye. Mais nga na mpo na nga nalingaka ye. Ok, vie na biso Jani Fay akufi, oyebaki ye? Jani théâtre. Ok, est ce que bacomportement ya mwasi na bandaki kosala Labrine, ndenge oyoki bainformation, esepelisaki yo? Mpo na ngai mpena, mpona mambo ya Jani, nakotadela boni mpe nayebi na ngai te. Ngai nayebi kaka ve Jani. Jani namonaki kaka deux fois liboso ya Dezola. Bon, mambo na bango nayebi te, kota mambo ya bato te. Ndevi akufi na mwasi na ye nde banda vivre, ngai nayebi te. Eza lokwa nga na nana ereveseke, tobundaka, bakanga ya nga na bimi. Donc erevese, mais ya bango toyebaki na biso te, ti akufi kaka bongo. Ok, est ce que Labrine, comportement Labrine yango te, Nana mpe aza na mwa ndambo? Nana aza na bacomportement na ye, mais alingaka nga. Makasi, eh? Koleka ta mama na ngai. Oui, wana kotele te, asoda na nga, masala ngai kua. Eloko nini elakisaka alingako? Nayebi nga moko, wana baloba yango te. Wana ya sekele. Tozwa lisusu mwa eloko moko mpo otindika bato baoyoka biso basentir quoi. Ye mama e de ma sauvé yo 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 de ma guéri yo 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 nana ka chape mama gabundi wale zabendaki nga matoi o Yesu ababoma babomaka. Tudi. Batiki batitaka magari nendombaze alilimaka na Chateau Rouge. Bamona nyonso ya Chateau Rouge, boteka babiju na bino. Ata tozanga malolo, bamama nyonso ya Chateau Rouge, boteka, ozwa bavila bino. Ababeta mangwele kuto, ozwa mangwele na compte ya Faya Basket. A bientôt. Bon, date ya te, heure ya te, jour ya te, Nzambe moto alobaka. Nga moko oyo ozala distrait, oyo akoyiba nga na koyiba ye, oyo ozala distrait na lie temple selon loi. Ok, oregretaka kozala pembeni na Fally su te lelo? Te, na regretaka mpe ko ya kokesa na ngai. Eza lokola ozanga papa na bino te. Nga lokola mwana okima palin, ah, mpe nakimela ndako po ya nini o? Ah, nakimela ndako po ya nini o? Na regretaka fort. Ah ouais, mais moi sinon, dernièrement otaki kobenga patron Faya Basket, azolela, aza na mposa ozonga epa Fally. Soki basali badémarche lelo oyo, balobi Kabuya azonga na F Victime epa Fally. Gaza kozonga kuna, ayebisa Fally kaka nazwa. Non, Faya alobaki na Faya. Bofaya te, bofaya aza producteur nanga. Bofaya soki abi bongo, boso Faya nde alobi bongo na ndimi. Sikoyo yango totuni yango. Zolo na bamiso. S'il te plaît, s'il te plaît, yango totuna yo sikoyo, Kabuya, soki lelo Eza décision nga nazwa. S'il te plaît, soki lelo tosali badémarche mpo Kabuya azonga epa Fally Ipupa, ozonga? Eli ata akoli, akoli. Nani akoli? Tosala bamouvement na biso, ah. Nani akoli? Akola, Fally bakoma komanda baage bavie wana. Yo nde babeta barena, bafere nyonso wana, bango nyonso babeta barena, bakoma deya ba age wana, ba bisika na nkei, bayekoma na ba age wana, ba o nasale nini o. Mais tozala bato, eza lokola baviwira babeta ne ndule, babeta na bo bagénérique, baosala tout, mais bato baoyoka, me nde baoyoka te. Mokulu abeta bagénérique, abeti banzembo, générique moko ebetaki. Donc musique eza série par série. Oyo na ba na ba crime boye te. Ah, yoyoyo, série par série. Kala kala ezalaka tutuka luje, ekoma na ntangaka buya, bandoki batyalinga miso oyo oyo akomeka na nga anaoda madruma kokanga ye. Pour mwana yaka na plan, nga naza na mbongo, yaka na plan meme kibukuzuka nalela ya mpana leilei. Tala. Balingani na ngai. Donc Kabuya oyebisi biso ke pour le moment oza na miso na boko na boko na boko na o babebisike taza bafimere na gara lio, bazobenga yango mabolo mabolo, nzoka sikareta okompa cri wana. Mabolo mabolo. Te, nde babenga na gara, nayoka moto abenga mabolo mabolo na tio. Natuni masa na nga, ziba kamuna ziba ye, ah. Na belu lukuku na bibelu babela nini mabolo abeza nini osigara na ah babebisiki potoso bafimere na gari bazobenga yango mabolo mabolo zokwa sigareta bazobenga yango mabolo mabolo sigareta. Vous comprenez, tu vois? Ok. Pas de blague avec les gens. Kabou. Il faut laisser les gens, il faut bouder les gens, il faut garder les gens. Ok, donc Kabuya nde olobi wana, so balobi na ona miichi. Kuma Joana la. Oh, wapi? Ye. Jordan Mizo. Jordan Miso. Mizo papa. Mizwa. Ah, zwa. Azwa, azwa, azwa wapi? Loba kaka Jordan Mizwa. Ok. Kabuya, donc tu as dit na miniti oyo soki balobi na ozonga epa Fally Ipupa, tu rentres pas. Te, naza naza nazonga mbangu. Ozonga. Kasi yango na babi tosala badémarche wana. Te, naza na tana te. Eh, pardon. Mais soso ya démarche azofa ya oloba nini? Po naza na producteur de obeta single na biso na osama na nga so esili wana, apres nabeti boko ya sika. Ayaye ngongo malembe bangongo biloko ezo ebele. Apres nayoyemba sikoyo nzembo bao nayembaka te, osalaka baanimation, naoyemba mpe perturbe na nzembo na moko no perturbe. D'accord. Soki bainvité yo kasi le 16, le 6 juin, le 6 juillet na concert ya Fally à Lyon? Ata vie na ngai. Fally akotikala vie na ata Ferre Gola vie na nga. So babengi so na Adidas, obeta? Ya Ferre? Ouais. Non, ya pourquoi pas. Ah bon? Mais faut sécurité ezala bien mpo batama nzaka bato mpo nga na dragon. Ah ouais, so Ferre abengisi yo sans problème? Nakoya à l'aise, nakoya na ngai, nayebi na na moitié producer, naboyi babiloko na ye wana lianga ba esi nango. Bawario baoyina yo alors. Te, wana vita imana na bango etalinga te. Nga na musicien ya monde. Ah ouais? Nga na musicien ya monde mpe musicien ya Congo. Donc nga na batante oranki na Fally na Ferre te te te. Ferre akabelanga laka sermo, bato bamona mpo ani mpo ezalaka na nga sikoyo bexi. Malgré Ferre akabelaki yo lar? Esala ye rien, bakangi na Fally akipaka nango mpe te. Bato nde bakongole nde balingaka badésarme wa papa. Ata Ferre mpe na Ferre bana bana bakando te. Soki bayemba, bakoyemba molo mutu nde aboya bayemba, ezala prise ya limara. Aboya mpo wani? Ferre alaka d'accord te, eza comportement na ye. Ya Fally? Po aza mwasi. Ah bon? Ferre so bayemba na bango na Fally, bakoyemba do Ferre akondima kutu do bapopana, mais elimara ochesa selon nga. Nayebi miziki mpo nga na banda miziki banda kota ba Eloko nini? Bakizamina, badenlesi, baarche de Noé, bapaster Mamona, bagalile na banda baeglise. Donc nga moto alakisanga miziki ata banda bachoral yango moto so comportement mo so natali wana tie. Eloko nini esala kasi Fally alinga te abe asala featuring na Ferre? Kasi faut producteur azala makasi, faut donc ye mo andima na oye mona po eza mamu na bomu boye euta banda mosika mosika. Mamu na mo euta mosika mosika, mamu na bongo ya kala wana barando na mo wana eza. Mais Ferre kuta le mosu akotya na se, mais prise atya nano na se te, atya nano na se te. Ok, un mot mpona Adidas ya Ferre Gola obeta le 20 na le 21. Te, ebeta bien. Beta bien. Aza musicien, ayembaka bien, aza mpe vie, aza mpe na bamusicien na ye batalaka bien, bachantaka mpe bayembaka bien. Tozala bayenga te quand même. Ba Château Rouge da napesi mbote na base nanga Château Rouge, Dego Musique, bayebi da mamu na oloba. D'accord. Chico, quoi. Résumé nini okosalela biso na émission lelo? Obandi na kosolola makambo ya Nana. So olingo Nana azotala o, message nini ozopesa ye na minti oyo bato nyonso batali? Te, Nana mwasi na nga, bato nyonso balimbisa ye. Nana moto akangisa ye nga te, donc yalaki kaka topotani na mama mpo tobandi koswana banda lelo te. Tolaka na ye anto bafanatike na nga nyonso, bafanatike mpe ya ye na chéri na ngai bomeli moto. Donc ye moto akangisanga te, ale voisin nde abenga basoda mpo nga nagangaki au secours. Bolimbisa wana chéri na nga na ya motema, donc bolimbisa ye. Nana Star Bonzenga na mapasa, donc bolimbisa ye. Donc bafanatike nyonso napesi bangolu kua, batika mama azala tranquille. Mama mikolo akomona bamenace mpe bato bafanatike no bakomomenace mwa ndambo. Te, bamenace te, nabika balimbisa kaka nde alaka nanokangisaka boya olongokangisaka nde babengaki na mona batelefone. Donc batika bongo, bolimbisa ye mpena. Basere ndenge bacristal bayebi yango déjà. Donc nyonso balimbisa na basere mimi, mama Timba, balimbisa ye quand même. D'accord, baremerciement ne pa banani oyo batali yo na poko? Remerciement ezaka liboso, eza fa ya basket. Obeti lisolo mpe te ya production na wana fa ya basket? Te. Wana wana balobaka te, production balobaka yango te. Production ala ya kati. Ok. Fa Baremerciement? Basket ya bientôt, mangwele ezobima bientôt, baomixe générique mangwele, yo yebi kaka kati. Semestre yo kutu non, natiki te élite yo kutu tobandela kota jwana place na bawa jwana kare cham na vum misusu to babwaki ya olomba te, donc bacham na place na bawaki kare cham na vum. MS. Voilà, MS fa kotana ziba kamonana mombele nga baba na mombele nga balemba ndeko mokandila na bosani te, maître Ziko Mayeye ndekaka Belgique, maître Arsène Zakoto, Action Zakoto oyo ya solo maître. Action Zakoto. Maître Shora Mboma, maître Rodilon, maître Cobra Fox, bambote na bango, maître Toxique Nyama Solo, Bob Jonga, assistant social Leka Jonga Kula, na bosani te na star motema na nga moko. Malgré comment ozole bambanda bane. Junior Baluti, ah. Malgré comment ozole ye bambanda. Te, nana nazolaki mbanda te. Kasi eloko elingi ekabola bino yango te wana. Mbanda te, ayebi ba r mbanda ne r. Kasi ba aire wana, baplace okende kota R. bambanda. Nayeka libulu te, ozela train na nini wana, donc ayebi ye moko. Est ce que kaboya mpe balobi ozomela trop, ozolia te? Nana koma oréclame, alobi ke tu bois trop. Ete moto aliaka te, akobwa kolokri na bolokri lukila cri animateur mo na bokolokri animateur mo. Yo koka bo oyo ya Oh, masa na Seigneur. yo nani, ah, Longola moko na bokri animateur moko kaka nyonso. Ya nyonso na mposo oyembela nga libanga. Ne. Libanga yoyoyoyo, libanga yoyoyo, ah. Berti ya mwana azobeta libanga. Eh, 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 meme. Elie yo, eh. Tika wana felinga nakimi po napesi mpe lobeso mbote, ah. Lobeso bazawa kua te, namoni nabo ofula ye kua biso mpe tolemi tuloma batalumbaka diyenda macundama Chantal sanduku acatumbanaka temona bono na obetelanga so ebembeka o bato nyonso badiladika epwa mama yoyoyoyo ngabe nayimba mama yoyo, mama yoyoyo. Mama yoyo. Bana nakota na mboka oyo nanu namona te fali atokama ya tokola na kiko asitiri kwa ye mwashe bamba to na mi to nosa bonso nosa baje to no. Mais okozala omelaka masango, oliaka vraiment te yango. Te, Mwasi naliaka wana kaka. wana mwasi no moto Moto aliakaka alobi ke osante. Eloko esalaka bongo, aloba bongo mpo ani? Mpo na nini? Azalaka o bébé nalemba oyo semo mpo abenganga bébé. Bébé nalemba oyo semo nayebi olamba na semo me ye akolamba ebele, balambaka ata dimi ntongo osila bébé semo lesile me nabi économie mama. Yo osalaki mwana poto akala nga sikoyo na osalaki kinoiserie. Ebiso bakino tola mo économie boye otala na oyebi ah masango nde eza tolamba ekolo moko. Me yo to azalaki mwana poto. Bon, bafutaka bo baba 12 bababa. Biso sikoyo donc Nzambe, Nzambe mobendana. Nzambe mobendana, tozala bato ko. Ok, mais mwasi no alobaka mpo na bien na yo moko. Ntango alobaka il faut lia, ozomela masango, oliaka te, ecrée yo maladi moko boye, okoma kosanza makila parce que tu manges pas Na trop. chanza makila jour moko te. Wana baleson di wana eza sentiment na ye so bakanda na so eleki trop. Ayelinga manzaka po ayebinga na dragon te, moto ya dragon ozala na ye ata mpe nyama te. Nana mpe alaka nyama te, ye to me afingaka bato mabe, ye afinga ya kosakana te. Nana. Ah! Bajumeau na opesa bango mbote. Bon, napesi Reden na Eden mbote place baali, Cukuma na Cukuwi na mama na bango mbote place baali. Napesi Diego Misiki mbote. Mais ntango babimaka, ntango Nana abimaka, akendaka na bango te? Batikalaka na nani? Bazala kota maleki na bango. Nana azwaka bango te? Kutu mare abanda bulo kola te, donc mbote place ali, abanda bulo kola te awa po akatama bulo. Azongela na bulo na ye basemaine oyo kaka. Donc après Nana borécupéré bana, bazonga na ndako? Bana bazalazala bo tozalazala na bango mpe ya mobe nga monaka. Tala micro, s'il te plaît. Nazala na bango, totala na babiloko mo ekangami. Ok, ça va, merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Jordan Mizwa, c'était votre émission Carré Parfait avec Jordan Mizo. Mizwa. Mizwa. Zwanga bien. Zwanga bien. Jordan Mizwa, zwa ye bien, keneli bien mpe bayoka bango ba basgarde non mpe basentir kaka oyo ekoyeya. Merci beaucoup. C'était votre émission Carré Parfait avec votre humble serviteur, le E, le M, le S. Carré Parfait, émission socio-culturelle, oyelaka bino ba information, bien sûr. Salutations spéciales à toi, Luki Passeport, oza na posa, basalela yo passeport, oza en Europe, partout, contactez. Nabosa ete Luki maître Yang Passeport. 6. Yang 6, topesi ye Maître mbote. Yang 6, nabosa nta. Na vetila mpia, vetila mpia motema la mama na bazombo, vetila mpe. Na bazombo, ah, mbote place bale. Merci beaucoup. Salutations à Evon Tumbana, Anvers topesi yo mbote. Restaurant Franck Poutou, Koliana Komela. Salutations à toi. Patience Mukendi de Londres. Restaurant nani wana? Franck Poutou. Frank Mputu. Nayebi na Ijana na Lyon. Natape rouge bando na 61 poita la mort na Lyon. Patience Mukendi de longues jambes. Salutations à toi. Salutations à Chris Brother, la flamme olympique. Choisi Matata Motenayo, Jojo Ngonda, ya Jojo ye. Salutations à toi. Et bon, Immeuble. Cornélie Munongo, plus 001, na pesi yo mbote, plus 243, Bengelanga, ya Willy Moucheni. Derrière la cam, tozalaki bongo na Jordan Mizwa, Zwanga bien, ye moto azwa biso bien mikolo, quoi. Fire Basket, patron Bogos, salutations à toi. Patron Salutations na bato automatique. nyonso balandi biso. Tokomi na suka émission na biso. Jordan Mizwa, mema biso kuna toleka.